Papa azalaki très sevère vis à vis ya bana. Meme tango ya vacances aza kolinga te que bana bakenda Kinshasa. Soki bake Kinshasa epe na ba papa il faut bapesa bango mokanda ya presence, carte. Po ete tous les dimanches soki akei ndako ya Nzambe ba noter que tango azalaki na Kinshasa baza kokenda kosambela. Donc bakoli na discipline moko incroyable ya ndenge papa Dialungana atikalaka awa, balobi na ye zala sinzili, ye pe atikala kobokola bana pe mboka mobimba oyo. Sima na ba classe na ye awa, papa akendaki ko se perfectionner po na mecanique. Surtout aza komona tantot soko papa atindi chauffeur, chauffeur aza kokenda te, alobi non, il faut nasalisa tata na ngai nazala pe chauffeur. Ayekoli pe azali komema. Des fois komona papa alobi zua bato oyo kenda kotika bango, akeyi. Tango akozonga zua bato mosusu, abuda te, akobude te. Ye gentil kutu nde emela ye. Papa akenda ko se perfectionner na minkondo. Na ba mbula 72, 73, ake ko se perfectionner lisusu na INPP, kaka na cadre ya mecanisation. Baye banso basalelaka Tata Nzambe basalaka misala ya maboko. On n'a jamais connu, jamais tomona classe ya ba envoyés ya ba prophètes ou bien ya ba chefs spirituels. Ezalaka te. Basalaka misala ya maboko mpo na kokosa biso. Ndenge Nkolo Yezu balobi les charpentiers de Nazareth. Santu Petelo oyo Nkolo Yezu atikelaki fungola mosala na ye, mosala nini azalaki kosala? Ya koboma ba mbisi. Papa Mfumu Alongo, Papa Diangenda avant akenda classe alakisaka ba camarades na ye mboka ya sika, mokili ya sika, Yelusalemi ya sika. Na 1928 azalaki na 10 ans mais soki mama naye alobi tokenda kobima na manioko na omoni bimpuka wana ezalaka na moto ezali kotanga aza komema chasse ayebaki yango na papa Dialungana. Papa Diangenda akendeki na classe ye kuna scoutisme ye kaka awa pe azalaki chasseur ezala joueur ezala scout ma mosala ya maboko batikaki te. Yango wana oyo ya sika alobi bon ba tata bazalaki ba agriculteur ba koko ngai mecanique pona ko barrer biso esprit toloba ke aa mecanicien ndenge kolo yezu abaraki biso esprit bazoloba charpentier ya Nazareth Ndenge papa Simon kimbangu a barre biso esprit alobi ah les cultivateurs là mosai mosenji azanga eloko tout ça nzoka nde babombanaka lokola koba abombanaka na coquille po atala nano malamu mokili ndenge ezali eh bien papa na severite Ba papa bazalaki na yango soko likambo ah papa nkulutu soki papa nkulutu alobi kende pe na papa leke baza kobanga papa leke lokola kake famille nyonso soki papa leke aye mama na ngai moto na moto akozo komituna alobi est ce que naza na motif pamba te papa Diangenda miso ya pamba en tout cas obosani meme kotambola papa Simon Kimbangu Kiangani Amiyebaki soki azali nani. Nguya azalaki kosala, tozo pesa kaka exemple. Mokolo mosusu, pamba te akenda na Mayombe po na koluka vie. Papa Diangenda alakisi alobi tango nazalaki na l'etat, tala bisika bo na Manianga, tala bisika na Mayombe, nayebi ba place ba or ezalaki tout ça mais A indiquer ye. Papa Simon alobi en tout cas nakomi riche. Akenda kona atimola rien akozua te. Tala ndenge Nzambe abandaka ko compliquer baye atindaka bango. Alobi asala misala bo moyen te, papa naye alobi bilanga. Yango wana atambola na Mayombe bayebi ye, bisika nionso bayebi ye. Makamwisi aza kosala yango mais azali komikitisa. Mokolo mosusu na Tshikapa azokenda kona ah baza kopesa ye kilo azali koteya totika mabe. Mokolo mosusu a se deplacer, tango a se deplacer mondimi moko Mokonzi ya ba sorciers ya mokili mobimba abomi ye. Tango abomi ye, ye moko ayeki pe na papa Simon, alobi, ah, ngai moto nabomaki ye kasi naye kosenga bolimbisi. Donc tolingaka bokonzi eh, tolingaka tozala soko president ya mouvement, pasi ezali na likambo oyo. Moto osombi voiture a se debrouiller, aya kolakisa epai na papa na monkoto, Diangenda asiliki. Pona nini osombi voiture? Eh! Papa, pona nini nasombi voiture? Non! Ti a compliquer voiture, voiture ekufi. Tata leke abomi voiture. Ah! Des fois akangi motema, akangi motema alobi non. Ayebaki soki ye azali nani. Ayebisi ba tata naye alobi naza na likambo ya koyebisa bino. Oh, likambo eh! Wapi? Kaka na Nkamba. Ah, mokolo nini? Likambo yango pe ayebisaka biso te soki likambo nini oyo ba tata na ye balengaki, alobi te, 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 te. Ye moko ayebi secret. Pamba te amiyebaki. Amikitisa. Gentil ko eboma ye. Koseka awa vraiment okomona ye te akosilika. Ata osali ye likambo nini. Tala nanu na ba crise na biso ndenge tozosenga makambo ya moteur po na ba courant. Okomona courant Ah papa mbenza alobi ah courant tokopesaka awa na wana kendelo biso awa moyen ezali te ye alobi problème ezali te mama sidoni pelisa mwinda ya petrole okomona pe ako discute te aloba mais leke ndenge nini ngai chef spirituel nalala na molili jamais na mwinda naye ya petrole bakoya kotika ye ye wana kitie tala exemple monene amiyebaki azali nani papa nkulutu asalaki nyonso alobi ah Bana na beto bango il faut akotaka beko na gombe papa Simon azali azo kota na ye beko pe ya samedi pamba te papa nkulutu na ba mbuta kalamvuila na ba mbuta Jean sala sima ngo abenga ah, bobe il faut chaque samedi oyaka ale bana nyonso wana beko nga nazalaki mokonzi ya beko ya papa Simon Kimbangu Kiangani lelo chef spirituel tango nazoloba ah yaka tosambela yo sambela nzoka nde Chef spirituel wana abombanaki. Kimbanguisme oye! Ndenge ba maitre mosusu balobaka ayaya nzoka nde nazo koteya nzoka nde azali boye. Tala exemple monene oyo apesi biso. Yango wana ba tata pe ba maman lelo tozali na esengo pamba te akokisi mbula 55 pamba te bokonzi oyo ya lingomba Mpo na komema lingomba oyo azwaki yango ntango akokisi 50 ans, lelo aza na 55 ans. Ye wana na molongani na ye mama Lumuinidio Sidoni basalaka mariage na le 18 decembre 1977. Lelo tozali na 2006. Mbula ezali koya. Toyebi ke Jeteke ayaka na decembre kasi le 18 decembre 2007 ekozala 30e anniversaire ya mariage ekozala lisusu benda wana ba congolais balobi bango nde bakobongisa yango mais tokotala kaka. Donc bisika nyonso aza kokenda liloba Nzambe na monoko na ye. Soki tolobi makamwisi ezali kutu ya koloba te. Ezala na conference, ezala ndenge ba ambassadeurs baza kokamwa, ezala bato ya malade. Donc ndenge ba tata na ye bazali kosala, nakanisi ye kutu ndenge balobaka plus plus. Mais alingaka kaka komikitisa. Lelo oyo, ezala lingomba, ezala famille, ezala biso banso, tozali na esengo monene. Tala nde esika aza kovanda, ndako ya chef spirituel, mais tango wana azalaki ndako ya papa Siros. Biso mingi awa toza ba collaborateurs. Ye soki opesi ye mbongo, heure papa Diangenda, opesi ye kaka mbongo ezo koleka. Opesi ye donc apesa atala te, oyo moto aza na pasi kaka apesa atala te. Des fois mama Sidonie akoloba mais aka mobali ya ndenge nini vraiment hein ameka ko surveiller alobi tika eh mobali ndenge nini tantot ngai kutu nasomba ata super soso alobi hum soki omoni bapesi boyo efeza ye moto ya pasi et puis alobaka na ye makasi te malembe kaka peut-etre mama akotombola mongongo ye kaka malembe kaka eh nzoka nde likabo monene azali na yango biso ba mosusu tozali ata na voiture hein? Meme lokola ndeko na nga papa Albert aza na voiture mais papa Simon zero. A part motuka oyo bapesaka ye na mokonzi ya mboka, au lieu aluka ata alobi mama et to debrouiller nasomba ata VW, rien. Ye mosala na ye banda tongo ti pokwa. Mama kutu mawa akomi lokola celibataire. Soko fete ye na Nkamba, mobali deux semaines, trois semaines akobanda kotuna eh arata papa boni ah Bokoya mokolo nini? Akomi kotuna papa lokola akenda voyage. Kimbanguisme oye! Kozala mwasi ya ngunza pasi eh? Tuna pe mama Mbenza pasi. Pasi penza. Mobali mobimba tokenda ata voyage na Kinshasa te. Avandaka kaka bo vraiment. Ah! Papa Mbenza meme Mbanza Ngungu amona te. Mais ezali pasi ko mosala bozo kondima. Papa Mbenza moyen ka ville kutu okoloba naye akenda Kinshasa mais milingi est ce que akoyeba lisusu? Mosala ya pasi ya pasi bazali na yango. Mwa chance moke papa Rigen aza kotambola mais papa pe abandi kobeta ye sete eh tolingi okenda voyage landa ngai ah papa Rigen alobi eh Ngai pe nakoti na makambo oyo to ndenge nini ngai? Mama Regena pe ah yekola kaka kosala bilanga pas moyen tokosala ndenge nini? Kimbanguisme oye! Yango wana totiaka bango ya solo na mabondeli. Tala vie na ye, ngai chef spirituel oh! Tango tosali nsinsa na ba sebus debloquer 20 000 dollars voiture moko Mercedes mais rien. Soki osenga mbongo eh, eh papa Sebusu oza na eloko te olie koloba j'ordonne bimisa boyo jamais est ce que tata Nsumbu oza na eloko te tala ndenge mokonzi aza kotuna papa Sebusu azali wana marge azalaki na bango tango azalaki bana mike papa Sebusu aza ko guider bango tout ça mais lelo papa Sebusu soki amoni ka papa afukama nikelika mambo masobele kimbanguisme oye yango wana exemple ya papa ezali mingi. Mais tolobi kaka moke pamba te biso towuti na Angola, towuti na poto, towuti na Congo Brazza, towuti na rdc na ba provinces. To profiter na mwa tango moke po tolakisa bino vie ya papa. Mokolo mosusu papa fete na Nkamba, 2 semaines, mama azali kobela. Ale toke na cimetière ya mama Mwilu. Sikoyo toke na cimetière ya mama Mwilu na Kilongo. Oh biso tolobi ah lokola mama aza kobela tokanisi ke papa akotelema eh ye wana na voiture azoleka siko tala na ba eh eh papa eh nduna eh eh yo okele kwa niko mama aza kobela aza okipe te est ce que alingi ye te si alingi ye kasi soko mvuala elobi en avant en avant yango wana lelo tozali na esengo monene mpo ete mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu Kiangani akokisi 55 ans Et puis apesi biso ndakisa ndenge nini ezaleli ya mokonzi esengeli ezala katikati ya famille, katikati ya libota pe mokili mobimba. Kobokola bana kutu na lopango na ye awa soko 40 combien ya bato ayebi kutu te soko bawuta wapi mais moyen abengana pe eza te. Yango wana pe biso ba representants malamu tango tosala tournee na ba provinces tokotala pe na ndako na yo bana boni ozo kobokola. Ah oui! Ah oui, balobaka tangi nina mfuya mfumwa. Okenda kone papa, papa Mbenza azali kuna. Tala lopango ndenge etondi. Kende pe na papa Rigene, tala lopango etondi. Mais biso awa epe na papa Albert ye moko kaka. Ah non. Non. Yango wana il faut tozwaka tango tosolola pe na ba maman. Ba mama oye! Bino boya kaka na cadeau eh. Toke kutana mama Sidonie eh toke kutana mama Mbenza bobetaka yango masolo pasi nini oyo bazalaka na yango ya kozala molongani ya nganga ya, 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 donc nganga ya banganga ya banganga Nzambe ezali mosala ya pasi yango wana nyonso tozali na yango kokanisa te ke o soki oyo opesa papa kado awa o toke kuna epe na mama Sidonie ou bien mama Mbenza biloko nyonso basaki ya fufu. Ye papa kutu aliaka combien de gramme? Nionso wana ezali kaka biso tolekaka awa na bana bazali kobokola. Yango wana lelo tozali na esengo monene. Avant tolia yango wana tolingaki kolakisa soki papa mwa parcours ya moke ezali mingi parcours asalaki avant ete tokutana na ye awa tobenga ye papa Simon Kimbangu Kiangani mokonzi ya bule. Oyo sango etambola mokili mobimba mpe na ba internet okomona bana mosusu bakoya na Nkamba wapi papa Simon soki omoni ah papa Simon donc ekota donc oyo ya liputa kutu te baza kolukaka oyo ya bakoti papa oye papa oye papa oye. Ewunwe Embazie Yangalala yango wana kaka tozalaki na yango mwa liloba mpo na anniversaire ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Biographie na ye ezali kaka ndambu kaka ya moke. Tosilisi ndenge wana na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santo. Amen. Sikoyo tokomi na ntango ya bakado. 22 heures juste minutes, ici à la résidence privée de son éminence Simon Kimbangu Kiangani, au village de Ngombe Kinsuka. C'est l'heure à laquelle tous les fidèles kimbanguistes sont donc priés de rendre les cadeaux au chef spirituel de la l'église kimbanguiste. Ouais, donc celle-ci, c'est la première dame de l'église kimbanguiste, maman Sylvie, qui est donc sa chère épouse. Et nous voyons donc la épouse du premier du conseiller, chef spirituel Papa Mbenza Kiangani. Et nous voyons en troisième lieu maman la conseillère, donc la conseillère, la femme épouse du conseiller direct chef spirituel Papa José Kiangani, celui qu'on appelle le père commun par Miguel. Papa Nketa, Papa Angelou, les deux responsables de l'église kimbanguiste, l'un de Kamba et l'autre de Burundi, qui est donc le secrétaire de l'église kimbanguiste au Burundi. Voilà donc à tour de rôle les responsables des dignitaires de l'église kimbanguiste qui viennent remettre leur petit gâche, qui est donc le pan éternel pour aujourd'hui. À tour de rôle, on assistera donc à cette remise des cadeaux par lui-même, le numéro 1 de l'église kimbanguiste, le bébé du jour, comme nous l'avions entendu dans le discours qui vient de passer tout à l'heure ici, le discours qui a été légué par Papa Mbote Munzila, l'honorable Mbote Munzila. Et donc c'est à tour de rôle que nous voyons les responsables de l'église kimbanguiste. Comme nous l'avions dit tantôt, c'est la délégation de l'église kimbanguiste qui revient donc du Canada. Vous savez que l'église kimbanguiste est partout ailleurs dans le monde entier. Les chefs de l'église kimbanguiste et Papa Simon Kimbangu Kiangani a donc fait un effort depuis donc sa naissance, la première naissance du 12 septembre 1887 ici sur la terre. Et exactement, nous voyons donc les fidèles kimbanguistes du Canada. 21 ke sango no ekende mokili mobimba. Yango nde topesi appareil oyo mpo ngai nasilisi mosala ya kokoma makambo na yo. Yelusalemi azwi relève, mais tofacilité tâche mpo ba maloba na yo elo eyebana mokili mobimba. Oyo ezali mpo na groupe serki ya informatique ya Nkamba Yelusalemi, papa. Merci beaucoup. C'est donc là le mot. Et voilà, c'est donc la remise des cadeaux qui est en train de continuer. Nous voyons à tour de rôle, cette maman revient donc du Congo-Brazzaville et l'autre revient toujours du Congo-Brazzaville. Et pensez donc dans la délégation des fidèles kimbanguistes qui revient du Congo-Brazzaville. Comme vous l'avez tantôt dit, que cette fête de 55e anniversaire de la disparition physique de Papa Simon Kimbangu, fondateur de l'église kimbanguiste, ce cinquième anniversaire, ce 55e anniversaire de la naissance de la chef de l'église kimbanguiste, Papa Simon Kimbangu Kiangani, auquel nous voyons ici présent. À tour de rôle, comme nous l'avons tantôt dit, c'est donc la délégation de l'association des femmes kimbanguistes, AFK en sigle, qui est donc revenu de la République démocratique du Congo, plus précisément de la ville-province de Kinshasa. Maman Maleka, qui est donc la présidente de cette association, et la secrétaire que nous voyons, et derrière elle, tous les membres de cette association de l'église. Na ntina ya mbotama na yo, oye kobotama na se ya ntango mpo na biso bato ya masumu. Kanisela bamama na yo. Pasi esili koleka, maladi, liwa, makambo ya ndenge na ndenge. Papa, yokela biso mawa, kobosana biso te. Papa, na mokolo yango, kotisa biso, yokela biso mawa, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Elimo Santu, amen. Comme nous voyons tantôt, nous voyons que tous les fidèles kimbanguistes qui viennent remettre la fleur au numéro 1 de l'église kimbanguiste dédient leur fleur tout en annonçant un message qui est très symbolique, qui est très signifiant. Tous les fidèles kimbanguistes savent que le chef de l'église kimbanguiste a tout. Comme ils disent que c'est le Saint-Esprit. Papa Simon Kimbangu Kiangani, non pas nous ne voyons pas l'âge, mais nous voyons la maturité et la grandeur spirituelle qu'il a. Ce même Papa Simon Kimbangu qui a tout à fait 55 ans aujourd'hui, c'est 12 octobre 2006, donc nous la célébrons cette fête le 16 octobre 2006 ici dans la résidence privée, dans sa résidence privée. C'est le même Simon Kimbangu de 1887 qui est né le 2 septembre et qui a fait 30 ans d'emprisonnement à Elisabethville dans le temps, donc notre époque, c'est Lubumbashi. Nous voyons à tour de rôle les kimbanguistes défiler, à venir remettre le pont éternel. Cette journée est vraiment une journée très symbolique pour les fidèles kimbanguistes. Non pas le 12 octobre, non pas le 13 octobre, le 14, le 15, mais aussi ce 16 octobre 2006. Nous voyons donc l'association des femmes kimbanguistes du Bas-Congo, dont nous voyons la présidente qui est donc au devant remettre pour elle aussi ce pont éternel. Nous l'avons tantôt dit. C'est ce grand jour, le 12, 16 octobre 2006, c'est un jour vraiment symbolique, très bénéfique, très commémoratif. Mais on nous a dit que prochainement, ce ne sera plus ici à la résidence privée de Ngombe Kinsuka, mais plutôt en Kamba, Jérusalem, dans Mbanza, comme nous on le dit communément, là où les fidèles kimbanguistes s'assemblent chaque année, le 12 octobre 2006, là où les fidèles kimbanguistes ont une grande jovialité, ont une immense joie de festoyer ensemble aux côtés du chef spirituel. Alors nous l'avons vu ce 12 octobre 2006, Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel, l'a dit. C'était vraiment un jour très bénéfique, un jour vraiment commémoratif, un jour qui n'est pas comme d'autres jours. Alors nous célébrons bel et bien le 12 octobre de chaque année. Mais ce 12 octobre 2006, c'était un jour pas comme d'autres 12 octobre. C'était un jour vraiment très commémoratif, un jour très symbolique et significatif. Mama, yebisa biso esengo yo ozala yango ndenge oza koremettre cadeau epai ya mokonzi ya bule, pamba te bawuti mosika na Matadi. Esengo ezali nini, mama? Epesi biso nkombo na yo. Ya solo, ngai mama Mabiala, secrétaire provincial ya AFKI Bas-Congo. Totondi na esengo makasi na ntina ya mokolo ya lelo ya molulu oyo etali mbotama ya Papa Simon Kimbangu Kiangani. Elingi koloba ke na 1951, ntango akufi, abotami, ezokosignifie incarnation. Ayaki mpona kobikisa biso loposo mwindo. Yango wana na mokolo ya lelo biso nyonso totondi na esengo, en particulier bamama ya Bakongo basepeli makasi. Ndenge yo moko omoni, o vivre yango na miso, nde mokolo ya lelo tosali yango accent mpe tokosala tongo sa mpo na molulu ya lelo. Mama, yebisa biso mpo na bato oyo baye mokolo ya lileto oyo, nini okoki koloba na bango mpo esengo ya boye eza esengo moko elekeli biso? Na bato nyonso oyo tosangani na bango na mokolo ya lelo, nazali kopesa bango mateyi ke tosepela elongo na Papa Mokonzi ya bule, topesa mitema na biso epai na ye ndenge toyoki mpe tolandi na ba discours, mpo mokolo ya lelo ezalaka nanu te, mais lelo tozui yango gratuitement, Nzambe apesi biso yango cadeau, biso mpe malamu tosimba yango makasi. Merci maman, merci maman. Comme l'avait tantôt dit à tour de rôle, les femmes kimbanguistes, l'association des femmes kimbanguistes, AFKI en sigle, partent remettre et remettre les cadeaux. Nous voyons donc les mamans volontaires de l'église kimbanguiste. La maman volontaire, c'est donc le groupe volontaire du volontariat qui est donc différent de l'association des femmes kimbanguistes, AFKI en sigle, dont nous l'avons tantôt vu à les membres de la fanfare kimbanguiste. Nous allons encore s'approcher de la présidente de Maman Volontaire. Maman ayebisa biso esengo ezali nini mpo oyo koassiste na 50e anniversaire ya mbotama ya mokonzi ya bule. Mama, tozali na esengo ya kosakana te. Omoni biso ndenge tozosepela, toza na esengo mpo na komona ke lelo papa na biso akokisi 55 ans, yango wana toza na esengo mingi ba mama. Liloba nini okoki koloba na bato oyo baye awa te mokolo ya lelo? Bo bato oyo baye awa te, toyebi ke mingi baza na posa mpe bakoma mais baza na mikakatano to nini, kasi mbala ya sima mama to tata soki oyoki likambo ya ndenge boye kozanga te, pamba te nkembo ezali awa eza ya ndenge mosusu. Merci maman, merci maman. Nous continuons donc notre ambiance ce 16 octobre 2006. Il est exactement 22 heures passées de 30 minutes ici à la résidence privée du chef spirituel au village d'Ongombe Kinsuka. Nous avons donc vu à tour de rôle les femmes de l'association des femmes kimbanguistes qui en cible, ainsi qui résident ici à Nkamba, à Nouvelle-Jérusalem, là où bien sûr réside le numéro 1 de l'église kimbanguiste, son éminence Simon Kimbangu Kiangani. Nous voyons donc à tour de rôle les fidèles kimbanguistes venir remettre leur point éternel auprès de son éminence Simon Kimbangu Kiangani pour commémorer ce grand jour de festivité, ce grand jour très symbolique, ce grand jour très bénéfique dans le monde entier, ce grand jour qui signifie, qui dit de beaucoup pour les fidèles kimbanguistes du monde entier. À tour de rôle, nous voyons donc la remise des fleurs, d'un bouquet de fleurs, qui sont donc les mamans kimbanguistes, les kimbanguistes qui vivent ici à Nkamba, à Nouvelle-Jérusalem. Tous les groupes se sont unifiés, tous les groupes se sont réunis en un seul lieu pour commémorer ce grand jour du 16 octobre 2006. jusqu'ici continue ici à la résidence privée d'Angombe Kinsuka. C'est donc le groupe théâtral kimbanguiste de Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, le groupe théâtral kimbanguiste des metteurs en scène que nous appelons par en sigle GTK, de Nkamba, Nouvelle-Jérusalem. Ils sont venus remettre, comme vous le voyez vous-même, un bœuf, peut-être disons un mouton, auprès de ce Simon Kimbangu, qui est donc pour eux un pont éternel. Ils ont donc réservé tout ça pour satisfaire et pour donner une immense joie aux représentants légaux de l'église kimbanguiste, son éminence Simon Kimbangu Kiangani. À tour de rôle, les fidèles kimbanguistes partent remettre le cadeau au numéro 1 de l'église kimbanguiste. Nous allons prendre une maman, une maman, celle qui est revenue donc de France, maman Annie. Tongo opesa biso mona yo nini ya mokolo ya lelo, fête mokolo ya lelo ezali esengo epai na biso bandimi. Yo outi Poto, olobi nini? Ah mama, tozali na esengo monene koleka ya koloba te, pamba te mokonzi ya milimo na biso, mokonzi ya bomoi na biso akokisi 55 ans. Donc ezali esengo ya mingi ya mingi na boyei na biso kati na bomoi na biso. Mama, likambo ya koloba mosusu ezali te, pamba te donc esengo etondi mingi na motema, pamba te boyei na ye na mokili ebikisi biso, esikoli mokili mobimba. Okoki koloba nini ntango ozonga kuna? Koloba nini na baninga na yo baza na Poto oyo baye esika oyo te? Nakoloba na bango, nakoloba na bango, esengeli na bango koyaka na bafeti ya papa. Il faut koyaka, koya kovivre yo moko, ya kovivre esengo oyo ezali kati na mboka ya Yelusalemi, pamba te biso bato tokutani na esika yango, tomoni ete tozwi eloko mosusu ya motuya oyo bango bazangi. Ok, merci maman Annie, même si maman Annie, nous voyons donc à tour de rôle, nous avait tantôt dit, celle qui Kimbanguiste est venir remettre le pont éternel, leur cadeau auprès de numéro 1 de l'église kimbanguiste, son éminence Simon Kimbangu Kiangani. Son éminence Simon Kimbangu Kiangani n'est pas seulement un simple représentant légal, comme nous le voyons dans plusieurs églises, bien sûr que oui, mais il est plutôt le Saint-Esprit, le bon Dieu, le créateur de l'homme, le créateur de l'univers. C'est lui qui a fait le monde entier, le monde tout entier plutôt, ça se repose entre ses mains. Raison pour laquelle pour aujourd'hui, les fidèles kimbanguistes n'ont pas seulement une simple joie, non pas seulement une simple joie, mais plutôt une joie qui compose beaucoup de statuts, une joie qui a beaucoup de composantes, à savoir la première, c'est celle de savoir que Papa Simon Kimbangu le Saint-Esprit, sans lui, l'homme, le monde ne serait rien. Sans lui, l'homme ne serait rien. Sans lui, pas lui ne serait rien. Et sans lui, Petit Stanley Samba ne sera absolument rien. Papa Simo, et c'est le groupe des dirigeants qui, à son tour, vient remettre le pont éternel à son éminence Simon Kimbangu Kiangani. Nous voyons devant les dignitaires et les responsables de cette chorale que tantôt on appelait la chorale des anges. Tous ceux qui sont les membres de cette chorale qui réside ici à Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, qui ne sont donc pas restés au coin, qui ne sont donc pas restés en dehors de ces grandes festivités du 12, 13, 14, 15 et c'est enfin le 16 octobre 2006. Papa Makaya, yo ozali moko kati na mokonzi ya chorale des gens oyo kotika fololo epai mokonzi ya bule. Yebisa biso, esengo ezali nini mpona mokolo ya lelo? Esengo ezali na biso ya koloba te. Esengo ezali na biso, nazoyeba ndenge ya koexpliquer yango te, pamba te mwana papa abotami, mwana abotami, papa akufi, mwana abotami. Phénomène wana, moyen koexpliquer yango ezali te. Donc nayebi te soki libota nini akoki kozala na likambo ya boye. Na biso bato bayindo, Biso ba kimbanguiste topesameli chance wana vraiment nayebi te nini nakoki koloba. Donc esengo naza nango lelo atako nakweyi na ngai donc nakozoka na ngai te puisque nzoto nionso esengo esengo esengo. Liloba nini na suka okoki koloba na biso ba bandima kimbanguiste? Liloba ya suka nakoki koloba ete biso ba kimbonguiste tomeka kotosa ndenge ba papa na biso baza koloba ete totambola na bolingo mibeko misala mpo ete tokoka ko meriter likabo oyo tata na biso abongiseli biso. Merci maman. Et donc c'est la fin de de remise des cadeaux comme on peut le dire, signifiant que nous sommes ici à la résidence privée de son éminence Simon Kimbangu Kiangani. Le chef de, donc vient de recevoir les cadeaux, les divers cadeaux dans la communauté kimbanguiste, puis aussi les fidèles kimbanguistes, le, donc lui ont légué dans ce jour. La suite, nous devons donc la suivre en intégralité, comme vous l'avez suivi la première partie de cette grande cérémonie le 16 octobre 2006 et donc, donc, nous allons donc pouvoir vous proposer toujours de suivre cette grande cérémonie de ce soir. Eh bien, nous voyons donc les scouts, eux aussi ne sont pas restés à part de cette grande fête qui sont aussi venus à célébrer et commémorer le 55e anniversaire de la naissance du papa Simon Kimbangu Kiangani, le Saint-Esprit. De se lever ici, qui est en train de saluer les fidèles de l'église Kimbangu qui sont venus un peu en retard, qui sont venus remettre de leur côté le point éternel qu'ils ont pu réserver pour ce grand jour de 16 octobre 2006. Comme vous voyez, tous les fidèles kimbanguistes ici présents sont très dans la grande jovialité pour commémorer ce 55e anniversaire ensemble avec les différents fidèles kimbanguistes qui sont revenus de partout, de la République du Congo-Brazzaville, de la République du Congo, de la République démocratique du Congo et de la République d'Angola. C'est la fête qui continue ici à Jérusalem, à la résidence privée de son éminence Simon Kimbangu Kiangani. Les fidèles kimbanguistes sont donc dans la joie pour commémorer ce 55e anniversaire qui, peut-être que c'est pour la première fois que cette grande cérémonie se passe ici à la résidence privée chef spirituel, mais je pense que c'est là donc pour la dernière fois, pour une autre fois. Elle se fera donc ensemble avec toute la grande communauté kimbanguiste du monde entier. Les 7 millions de fidèles kimbanguistes qui nous parle le numéro 1 de l'église kimbanguiste, les dirigeants ne sont pas ici, mais le monde nous promet que... Le 12 octobre, oye! Oye! Yobandi! Lumubankure! Martin Luther Mokeke Nsuka oye! Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu, topesi merci mingi. Liboso ezalaki na nga pasi tango bato bazalaki kosala fete ya mbotama na bango, tango nionso nazalaki kotungisa papa Mfuma Longo. Nga nalobi mokolo nini nga pe nakosalisa fete? Pesa nga date pamba te ezalaki pasi pona nini papa kulutu asalaki boloko na ye na Boma apres papa Nkumalongo ye alandaka kuna pe na Boma na koko Kinzengo mais papa Nkumabalo asalaki boloko na ye awa na Nkamba. Na Ngombe Kinsuka ye na mama Mwilo. Papa azalaki kobima te. Soki bamoni ye kaka na Nkamba, faut batungisa ye. Oke kosala nini na Nkamba? Faut atikala kaka na Ngombe Kinsuka pe ba moko ya pembeni pembeni. Soki bamoni ye na Gombe Matadi, faut batuna ye. Na ba centre moyen akende ezali te. Yango wana biso tango tobotami awa, ezala ngai, mama Bakiadi, to papa Zako, papa Ngonza, kaka awa. Nga kobotama ezalaki awa na couvent. Esika bato balalaka awa na couvent. Donc ezwa moluka bandali nde place. Ya papa Zako awa na nzela ya kokenda soki oleki ba cimetière zamba eza wana babenga Binsala. Donc ezalaki pasi. Na pasi wana yango nazali kopusa papa Fumalo ye alobi okoyeba kaka. Nzokande na bato mosusu bazakende koloba likambo e ngai ekolo nzoto nayebi te kino baye koyebisa ngai nabe ah mais date eza makasi le 12 octobre wana eza bolingo ya tata Nzambe en tout cas kilo Mais na kilo wana ngai nazo senga kaka mabondeli oyo nionso papa Bobe azalaki koloba c'est vrai ezalaki pasi mais papa kulutu azalaki koyebisa nga makambo papa Mfuma Longo azalaki koyebisa nga makambo mais papa Mfuma Banza mingi te. Tomekaki na kokola na biso toluka moyen to tozala pe tokoma batu mais ezalaki pasi. Nionso tosalaki na ba papa balobi te yango te. Ezala nga tango nakoki nazui bourse ya pe na Italie papa aboyi nani papa Fumalongo ah nabandi nasali tout nasali ba classe na ngai nga il faut nasala technique ndenge kaka papa Bobe alobaki papa alobi landa bango kuna na Kinshasa tomeki oui mayele tozwi yango Mais sikoyo po osala ekomi pasi. Nasali na Onatra po tango nazui echec na Goma nake na Onatra tozalaki na papa Nsumu kuna na Onatra ye azalaki mokonzi na ngai oyo alobaka nsimbo boyebi ye hein? Tamazi ye wana tozalaki na Onatra na ville. Mais. Esimbi te, ye moko papa pe alobi bon na confier yo na maboko ya Mendes. Monsieur Mendes akamati nga nde koyebana, toyebanaki na papa Angelo. Aza wana? Tozalaki na 13 na quatrième rue na Limete na papa Angelo. Eh, nabandi kokende na Bandundu, na Kasai, partout. Mais eza kosimba te. Sikoyo papa alobi na ngai, ngai nazalaki na leta wana papa Fumalongo, moto akoseka ngai azali te. Yango avant nakoma boye nasombaki liboso ba camion na ngai nazalaki na yango ba voiture nalandi ye nde voiture ya liboso nasombaki sima naye kosomba pick-up epai ya Veuve de Book azali awa. Likambo mosusu asumbaka na bayoko. Yasumba ye. Eh, ekiyoba. Pick-up 404. 404. Veuve de Book nasombaki pick-up epai na ye na Brazzaville. Nakoli nango aye kokufa. Papa alobi nakobongisa mais rien. Naye kosomba Passat. Voiture Passat na pasteur Binga Bingila oyo ya Kimbanseke. Boyebi ye? Voiture oyo pe esalaki rien. Oyo taxi bam. Eza problème ko moyen ezalaki te. Na Mayombe bo. Tango ya Mayombe na mama toza ko debrouiller mais eloko te. Biso tokosala ndenge nini? Nakanisi ba papa awa na Nkamba. Ezalaki periode ezalaki que na Bas Congo ba mbula ezalaka te. Mayi ekauki, biloko ya kolia ezalaki pasi. Sima nde ba papa bapesaki nga kilo. Toke koloba na Kingongo. Sima nga moko nake kovanda na Mayombe. Bandimi batungisi nga mingi. Toye kovanda na Kindonga, tosalaki programme. Tosali mabeko kaka na moyi nalobi mvula eza mosika te ekobeta. Mbala moko ebeti ekati. Nakosi bato na zamba. Ebandaki na 22 heures. Butu mobimba tee 11 heures ya moyi, mayi matondi partout, sengo ezalaki na Mayombe, pe babi ah nakovanda lisusu awa te. Brazzaville wo! Eh, perpetua kuna kitu kelasi kaka na Zaiko. Tamboli kuna Motungisi, motungisi. Ah. Na tongo nata babibi mwana moko ya jeune, jeune fille. Malade. Nga naboyi, bato balobi papa. Eloko nini namonaki na mwana wana? Camarade na ye. Kendaka epai ya tailleur. Ye ake kotika camarade na ye. Tailleur wana. Sila oloba kaka naloba. Esaleli ya tata wana ezalaki malamu te. Mwana wana ake kosimba biloko na ye. Na butu ake kolanda ye. Tango alandi ye donc mwana batu akufi. Sikoyo na tongo bamemi ye epa na ngai.